Wana ndenge ezala catastrophique. Naboyi alukeli ngai baproblème, vo assume basalaka ya bobenga ngai ke natika ye, eh? Nani yango asengi demande awa nayebi te. La Chine ozoseka, eh? Ero Chantal avandi soki azofiba libolo ya nani nayebi te. Tala mofibi mabolo oyo oyo amelaka mai ya se ya basi. Chantal Bola, yo omelaka mai ya se ya bana basi ti ngai namelaka mai ya se ya bana basi te. Eh, tantine moko akele ya salite. Tala ya monde ya ponduminium, eh, monde ya bademon, eh, olingi oyela ngango, eh, salite na yo. Yo nde oza kafar, nazwi mpena na niati. Yo oza kafar te, punaise, punaise mpena nazwi na niati yango. Nyama salite, molemi mabolo, nyama na masoko. Chantal monoko sola libolo. Yo Chantal fotiaka ra gaza libolo. Tia na yo oyo nyonso tokotia, eh? Batina bino botumbola. Navanda na nga tranquille, bozwi décision non, tokotumbola nano Suzano kuna, eh, eloko kosala te, tofinga ye, tosala boye. Mais nazongiseli bino tout simplement baréponse na bino, nazozongisela bino, eh, bino mibale nene oyo ta maboko mikuse, eh, azanga mbebo. Tala mbebo Magali azanga mbebo mokolo wakata ngo na gilete na matufu na ebembelo Magali, eh, mwana vie mokoto oyo, eh? Kende kuna, kende kende bafabrika Chantal kuna fibo mabono cousine o cousine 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 awapi yango. Kende kuna lembola o mpenza partout bandumba bango mibale bandumba, eh? Na age na ozokende kobala mobali, eh? Tata ta ser oyo wa mokolo na nga ti wa mokolo na nga Magali oza na 49 ans, bientôt 50. Nga na na 50 te. Magali eza na bareserve, hein? Eh? Wa mokolo na nga ozoka ata soni te. Ma mokolo bozoyela nga nga natinda kofungola internet, eh, pourquoi mafinga na nga eza eswa yo supporte yango? Natinda kofungola ntango ozofungola panel, donc olinga koyebana, alors okoassume yango ntina suka, eh? Mwana vie mokoto, yoka mpe kombo yango. Bino ozela na nakopesa bino kaka basigarete, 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 basigarete. Nakofinga bino matin, midi, soir, nakotika te. Eh. Comme navandi nanga boye, oh, quelle audace! Ngam navandi nanga tranquille, we bozwi badécision na bino. Mais oui, ye nde amérite mpena, amérite bacoup mpenza, eh? Akasi soki ngai yela nga boye, nga mpe natiki Magali akomi na ndako na nga boye devant mes enfants en plus. Magali, eh, nga Nzambe! Magali kaka na miso ya bana yango oyeli nga boye. Magali, natiki yo mpe okeka mobimba. Magali, attends, non, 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 j'allais pas te laisser repartir comme ça. Magali, crois-moi sur la vie de ma mère, okokende boye te. Soit yo nga nakufi, soit yo okufi, okobima bongo te. Na nga natika na ngai yo te. Eh, ka nde nalingaka bana na nga boye. Ka nde nalingaka bana nanga Magali, oye mpe na audace nyonso, nazwi mpe natiki okeka mobimba kaka boye. Ngai nafi navandi, Magali obeti ngai, natiki kaka boye. Magali, tape moi, tape moi, tape moi, natiki boye devant mes enfants. Bana nanga bazala na ntango nakotala ka bana nanga boye, haine moko ndenge nakóma nango, haine Satan mbala moko, Satan d'un coup. Me yango eloko asalaki, atindeli nga bato ti, atindeli nga bato, eh? Ayaki ezaki mpo na ye moko te, atindeli nga bato, bato oyo nayebi te. Yoko moko osalela nga programme biloko ya bongo. Ebongo sikoyo ndenge Makali soki otindeli nga sikoyo motu bongo, soki mwana motu motu ya bato ake kokufa sikoyo, eh? Oza bitindatinda, eh? Soki sikoyo otindi, ozwi décision, otindi nga motu moko boye, motu ya bato sikoyo na bomi ye, sikoyo osala nini? N'importe quoi. Mwana vie mokoto aza na problème. Eh. Olobi nini? Ye kaka boye asala nini? Bakarine abotela ye telefone, akoka baka kobeta kaka, abeta Karine te. Ndenge nini likolo nango akepa Karine kuna, adie mpe na adie mpe na mariage ya moninga, moyibi. Nyama no ebembe no nyama. C'est ça la première, la dernière fois. Viens pas me casser les couilles, t'as compris? C'est pas ton temps, moi je te donne pas l'heure. Espèce de salope. Donc fingo tous les jours, il fallait pas lukelanga baproblème. Donc fingo tous les jours na ndeko na oyo afibaka mabolo wana. Donc tous les jours bino mibale, nakotika te. Comme bino bolukelanga baproblème, nakotika te. Quand ça va pas, quand je vais mal, y a rien qui va, na ye na fingi bino, bino mibale, na frole bino panel. Oponaki, boponaki na motu mosusu te. Mpo na nini, eh? Bovanda bino, bino mibale bozwi décision, bopona motu lokola nga, eh? Pourquoi koluka baproblème na bino kote mosusu te? Nyama oyo swana nanga. Moi je fais 1m66, hein? Naleki oyo déjà na molai, 1m66 exactement, hein? Tufi no niama, botanga salite niyama. Adama likata bokeco salite, mama likata bokeco azanga moke boye. Yo ozwi yango kuna, ozotia yango na monoko kuna, bazodobe dobe pa bokeco na kati ya voiture, epuis ozwa kolobela ngai na fifi yoto. Nayebi yo, nayebi yo. Oponaki to koyoka, il fallait otika nga tranquille, il fallait même pas oya. Niama. Putain, je suis en colère là, c'est pas possible. Hein? Eh, faute na nga so vie mokoto akotisa yo misapi kuna, yanga nini na kati? Eh, soki ozwa traumatisme papa no asiba yo yanga nini na fi na kati okende kolobelaka kokota makambo na ngai etali yo te eh, yo na ndeko no mofibi mabolo kuna eh, moyibi wana eh, bofaute na nga so bavi na bino eza bien te eh, ngai natina okende obala mobali kuna osali badepense no kuna ofuta basale na yo kuna ozoyiba bazoyibelo bawiski kuna sikoyo ngo oyolukela nga baproblème yanga nini na kati nyama ebembe na yo salaka erreur magali la première motu soki otindeli na ndako nanga motu yango nakozongisa ye mobimba te fe salaka faute wana nzambe hmm. tokoleka na télévision na information awa na belgique sala erreur motu okotindelaka nzambe nakotika ye te magali jusqu'à la mort na motu wana koloba magali place otindaki wana mwana mwasi wana aza moto ya baproblème boye eh? sala erreur tindelaka motu ka nde ozoza na programme no wana nakotika motu wana te ti na suka boni boye ko nga nakotika te hey, eh, natika motu anga akende kaka boye aye mpe abe video nabeti na fina nga mpe maboko navandi na croise boye nakotika te nga pema ifo ekata na ngai nakotika te toko naza na souffle nakocontinue azobala soki azobala yanga nini na kati batinaka etali nga te mabali na salite wana mwana vie mokoto aza moto ya baproblème abala abala yanga nini na kati ngam na tina kende kobala abengisa mobali eh? atika kozala hypocrite atika koluka bato baproblème wana bato balinga batike tranquille tant que ye avandi azolukela bato baproblème donc c'est normal il faut bato baloba ake koselanga makambo eh? ye na ndeko naza monoko lokwa pau wana chantal oyo eh? bavandi wana eh? bake bakoselaka kaka bato makambo Bon, napesi na moi 5 minutes naloba so 5 minutes après na kati parce que j'ai autre chose à foutre. Comme ça nazongi les heures moko awa. Parce que na midi faut na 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 faut na bima, j'ai des trucs à faire. Ekebeba ko soki mobali ya Magali soki oyebaka te Magali asibanaka ti sikoyo na Alain na ex nazala na Belgique awa. Asibaka na Alain donc yo mpona kosala ndako na te Magali kuna bazotute magoda na epa Alain. Eh, nafandi nango olukanga baproblème pardon natika na kati nakata nanga parce que je fo nabima Eh. botala sero azobengana mwana na ndako mpona ngulu mwana alie biloko biloko ya mobali na ye ozobengana mwana na ndako mpona biloko ya bongo mpona biloko ya kolia et puis tu viens parler avec moi hein? Namona bamama na vie obengana mwana parce que mwana aliaki liboke liboke ya ngulu hey! En tout cas eh? Oyo bana makemba vapeur oyo eloba Josiane eh? Makemba vapeur Josiane, bonjour, place ozali eh? Obengani mwana mpona biloko ya kolia epuis nga na fi ozoya koyolobelanga makali boni boye ko tata ntina magoda oyo nakotiela miziki na suka miziki na magoda epuis na kati yo fona sukusa na miziki ya magoda? Ya solo ko abengani mwana mpona liboka ya ngulu asa atokisa ye makemba kuna mwana akendaki kaka boye ndenge ezalaka kuti mama alambi biloko sola kitoko ebeti mwana na zolo. Magali mwana Magali asupporte te, mwana akende kuna kata parti kata parti, azwi ngulu atie na sani, azwi makemba atie. Magali akoki te, asupporte yango te, abengani mwana. Et puis tu viens parler aux gens. Ozongisi mwana mbangu na ndako eh, parce que omoni, parce que makambo ngulu wana nde okamwaki nde toyebi mpona makambo ngulu eh. Eh. Soki abandi konikela bino bafrigo, moto ondira moto ya liboma, soki konikela bino cuisine, on dirait une folle, eh? Opolaki te, zela yo tout le matin, midi, soir, matin, midi, soir, okobaye nga na degré moko incroyable. Il fallait ovanda tranquille, omenace nga te, ofinga no nga te, oponaki kaka nga, oluki kolukela nga baproblème, hein? Tati na makolo ya moto asuwa tama likolo yango nyama likolo kwa lokwa likolo ya nzoko nyama tata likolo yango mokuse. Aza très jalouse. Bagali avandaka na bacamarade te. So boremarque très bien, azala bacamarade pembeni na ye te. C'est une jalouse, c'est une haineuse. Ah, bomoni nake ku mosika te, aza jalouse na bato, complexe, complexe makasi. Mokoto eh, papa, papa joli, papa na ah, omoni makambo. Ah, bokoma na bino bango bozopesanga bainformation, bokoma parce que nakozongela matin, midi, soir, na sisi na ye te. Ebemba mama Chantal niyama, yo bafinga cafard, espèce de salope, ta monoko mosuni nyama, afiba mabolo atala te. Yo Chantal, nga namelaka mabolo, mama ya mabolo ya basi, yo omelaka mai ti olekisaka te.